tozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te mosala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino bana banga balimi banga j'espère que ngai nateya miko toteya kasi tozongi papa pasteur papa te ntango mpe ezali ntango ezali kokende tosengi na bapasteur tokomi na phase oyo ya papa Simon Kimbangu Kiangani yende mokokisi bilaka yende mokonzi na buku yende nzambe na biso oyo bato balingi te oyo bato bazali koconga ti mokolo lelo oyo yango tolobaki na ebandeli ete fo ozalaki bonzambe mpona ocomprendre makambo ya bonzambe soki olati bonzoto okokontinue toujours kopolémise okokontinue toujours kokritike yo ozali nano ozolobaki ngai nabalangaki mbangiste te pamba te opoli soki wana mais soki otali mpe malamu na vi na yo peut-être otanga na école kimbangiste papa diangenda apesa yo quelque chose na mayele oyo ozali na yango mais likambo te tozwi papa pasteur olingola biso monene ya papa Simon Kimbangu Kiangani na kati ya lingomba opamba te totali baimage mingi toyebi ete yo ozali moto monene toyobaka baoba na kati ya Kinshasa oyo papa Simon Kimbangu Kiangani azali na confiance mingi epai na yo liloba kaka soki alobi liloba toyokaka yo kobimisaka yango ntango yo bimisi papa alobi tosala boye papa alobi boye wana tokoma kokumbaka nsima mais pesa nano version oyo ya yo na kibonzambe ya papa Simon Kimbangu Kiangani ya solo. Oui, papa journaliste tolobi ya yambo ye moko papa Simon Kimbangu moto aloba yango ndenga alobaki na papa Diangenda ete na 1918 akobotama lisusu arevelaki yango na papa comprendre nde sika toyebela mpe papa Diangenda ye moko aye koconfirme yango mpona papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko lisusu papa Simon Kimbangu moto arevelaki yango na mwana na ye papa Diangenda ntango azalaki na Lolwabu papa Simon Kimbangu na prison na Lubumbashi papa Diangenda na Kananga na Lolwabu ake kotala tata na ye korendre visite na masolo na bango nde papa Simon Kimbangu ayebisaki mpo mikolo na ye kotika mokili oyo ekokaki deja yango apreparaki deja mwana na ye yango ayebisaki eke na basi na bino bana na ngai misato lisolokeli elonga na Diangenda oyo akobota mwana ya mobali na date onga na kokufa ye wana kobota ngai na koya kozonga na mokuse moto abota mwana ya mobali ezali mama Mfuma Mbanza mama Nkiwa Sisilwa na nkamba Yerusalemu tango papa Simon Kimbangu azotika biso zotika mokili na Lubumbashi vendredi le 12 octobre 1951 na nkamba na même date na même heure na même minute papa Simon Kimbangu Kiangani azobotama. Quelle coïncidence et batémoin mpe baza ebele ndenge na lobi soki okei na Mbanza Ngungu na mboko ya Boko Kilum Mpemba bango mpe papa aleka wana papa Simon Kimbangu ntango azobotama ntango azokufa azoleka wana mpona kozonga na nkambi seke na kobotama alakaki kamara na ye moko wana na bosani kombo nde akenda mpe na nsima ya mikolo amema bebe wana donc makambo eseza na makambo ya lingombo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana fe ya liboso ya mibale meme bango moko papa kisolokele dialonga na Diangenda na bomoi na bango ntango bazalaki na mokili oyo baza kobenga papa Simon Kimbangu Kiangani kaka tata bana baza ebele bana papa kisolokele bazalaki to bazali bana ya papa dialonga na nyonso bazali bana ya papa Diangenda nyonso bazali mais na bana nyonso po bamosusu mpe na papa kisolokele bakombo Simon bazali mais likambo akokamwa moto baza kobenga tata kaka tata Simon Kimbangu Kiangani na kikongo baza kobenga tata na lingala tata na français notre père ou bien mon père na moto moko na bango misato notre père c'est-à-dire likambo ya kokama ba papa misato lokola baziyebaki likambo yango bazo confirmer eza confirmation tokoloba soki indirect boyebake oyo nde tata na biso baza kobenga ye tata témoignage to fait ya misato moto apesanga histoire wana to témoignage wana papa Emmanuel Kiwabonga azali mondimi ya bungu
azali na famille ya mama bibi mwasi ya papa Diangenda. Papa Emmanuel Kiwabongo. Ngana liango kosa te amona liango tanga bakombo ya bato po mutake na verifie. Voilà. Ye moto ayebisanga likambo wana tango makambo yo ya yiki na lingombe bandaki. Ngana zalaki passer communal na Bumbu. Wana déjà c'est bandaki. Ne ya ye na biro. Maza famille ya papa ya mama bibi. Soki oncle pe na kokoloba. Mais likambo kama yoko pesa nga témoignage lobi papa pasteur communal na tama zali pasteur communal na Bumbu. Soki omoni ngai na ningani te naza sima ya papa Simon Kimbangu ngani ponga moko na mona na misu na ngai makambo papa Diangenda loba na papa Simon Kimbangu ngani wana papa Emmanuel Kiwabongo na Bumbu. Soki toloke tokomona ye bokomona ye eza facile mobali ya mama Cécile oya volontaire bato oyo babanda volontaire na Kinshasa oyo to na Lingombo oyo mama Cécile azali na Bumbu soko to na groupe volontaire bakoyebisa soko kepe na Bumbu bakolakisa kuna na ngambo aselemba kuna na veni tu wisana Nzambe akolakisa nde ye moto aloba na nga papa Simon Kimbangu tango papa Diangenda azali papa Simon Kimbangu kyanga na azalaki na Braza kuna na Braza puye batamboli mingi tango azalaki na no jeune atambola bachikapa atambola babandunda atambola bawapi asala ba makamwisi même bato baza koyeba yete na tango wa bien akenda Braza kuna nde asegwisaki ebembe asegwisi ebembe kuna bambuta lingomba bapesi rapport epa papa Diangenda ndenge ya malamu te on dirait kofunda ye yo za kuna na kitela tela mwana noko tope azosalisa azosala makamwisi asegwisi ebembe papa Diangenda rappele ye rapidement bengi ya zonga aye na mokoto papa Kiwabongo témoin moko na bo papa Simon Kimbangu na koma na mokoto tango huti Braza tango akomi papa Diangenda zoloba na papa Simon Kimbangu wana papa Kiwabongo tazoyebisa ngai papa Diangenda yebise na Kikongo tata c'est-à-dire tata ngana zo traduire baramoko na lingana aloba kine na Kikongo tata na yebi ete mosala oyo ezali nde ya yo metango na yo ekoki nano te ozoyoka papa Diangenda me ye moto azali mokonza lingomba akokoloba ke mwana nanga moko akita na ngai me pona nini yazo pesa pouvoir na sika mosusu bango baza na sentiment bango bonzambe ndenge bongisama papa Diangenda zoloba na papa Simon Kimbangu ngani papa Kiwabongo témoin na yebite soki bato mosusu bazalaki ke tata na yebi ete mosalo oyo ezali ya yo me tango na yo ekoki nano te c'est-à-dire awa nde tango na ngai tikanga na renye nde sikoyo tango ya papa Simon Kimbangu ngani ekoki po ete batata nyonso batiki biso eye mpe aza kowela na ye te azalaki komilakisa mpenza te na respect na komikitisa komibomba très effacé mais lokola tango na ekoki azwaki yango na makasi te na pete ya mine mpe ya suka na kokosukisa wana eloko eye koconfirme bonzambe na ye eye wana Simon Kimbangu ye kozonga ye wana molimo sana ezali banzembo ndenge okutakoloba na lingomba na biso banzembo le cantique ezali moko ya basource po toyebaka basekret ya Nzambe tozali na 4 sources d'inspiration église kimbangiste tozali ya liboso na Bible qui est le livre fondamental de tous les chrétiens esika tozwaka mayele ya bonzambe basekret ya bonzambe tozali na tradition makambo ya bonzambe ya malamu ya Nzambe qui se transmet de bouche à l'oreille même na bamboka na biso toyebaki basekret oyo nano tokomi na Kinshasa te mais batata na biso bayebisaki biso bazotransmettre yango de bouche à l'oreille omwana mibala Simon Kimbangu azalaka Yesu wana azali boye wana toyebaki yango banda koni yango moto moya koza biso ezala te biso toyaki mpona kolanda moto te toya kolanda tata Simon Kimbangu yango source ya misato yango tolobi bakantika te banzembo na biso tokompozaka te ndenge toza 3 boye yo ozozwa banzembo Nzambe apesi na banjelo bazopesa na yo biso tozoyoka te kaka yo moko ozoyoka pina mongongo makasi me biso ozoyoka te makamsa lingombo oyo na bavoix nyonso ndenge ekenda tenor ekembo ya alto de soprano basse yo ozoyoka yo moko ok okomi yango soit bao bazwaka banzembo bakoma na système soit téléphone soit enregistreur azokoenregistre yango soit akomi bakoma na mayele mpo bakoma na expérience
ala bandi ko yoka yango susu yemoko bandi ko koma ale kina ko na choral ba censurer yango ba moni ka sole nguti na nzambe ba yekoli pe ba yemi yango moni ba nzembo etonda na lingoma na so choral bazana bato na bango bazoka ba nzembo c'est-à-dire makamsa lingombo et les ressources mususu ezali les magistères c'est-à-dire ba déclaration solennelle ba position théologique doctrinale oyo ba papa na biso ba déclaraka papa Simon Kimbangu papa Diangenda lelo papa Simon Kimbangu kyangani iwana nyon yango babenga kango na théologie les magistères ndenge ba catholique balobaka le pape est infaillible c'est-à-dire oyo bima na monoko ya pape euti na Yesu parce qu'il est le vicaire de Christ représentant de Christ inspiration directe ndenge moko pe na biso na makambo ya banzembo na biso source ya cantique capté et banzembo ebele ezali ko confirmer que papa Simon Kimbangu kyangani yende Simon Kimbangu yende molimo mosambo sikoyo lola elobi nga moto na mokina ko chate ndenge nini pona wuti na lola te banzembo na biso to yibike wuta kana nzambe na lola apesi na banjelo bapesi na moto na mokili to yekoli yango to yembe et inspiration to secret message wuti ne coller confirmer que papa Simon Kimbangu kyangani yende Simon Kimbangu yende molimo sana sio ngana wewe ya chatembe kona nini sio na chatembe sote na zandoki sote na za satan po bachaka tembe na nzambe te nde tala banzela wana ya goto yebelaki papa Simon Kimbangu kyangani ke ye wana Simon Kimbangu yego zonga ya 21 ye wana molimo mosana po Simon Kimbangu za molimo sana so ki apota mi lisusu e fonction na ye obie mission na ye wana molimo sana ko longwa te po aye ko bota bambala mi pale kaka même fonction et na ba contexte différent mission na ye kaka ya wana moko yango azo combattre lelo ayende kusukisa et soki ndenge lobaki na lingomba Kimbangizi soki kombo na yo ebimi na kata banzembo te batio mokonzi mais kombo na yo ebimi na nzembo te banda ko lela donc wana za arrangement particulier les arrangements ya bato na mokili e wuti na nzambe gabi kombo na yemba mana e ko bima te ato samele ndenge nini ya goto zali fier tango papa Simon Kimbangu kyanga na bandi mosala sima ya mwa mikolo banzembo na kombo ne bandi ti le rezo sopa lokola mbola nde ata kutu ozana mayele ya mayele tete ata wana to mona na bonzambe memo ya mokili soko ozana ngote même tango yoki kaka kombo na ye bimi na nzembo fana no kimya kanga monoko donc yende moponana yango moni ngana zalaka na esengo ya kolanda ye ya kotosa ye ya kotosa mitindo ne pona nini ba preuve nyonso wana tamu na tali yango ezo confirmer que ye wana de Simon Kimbangu ye wana molimo san ye wana ye kozonga balamisa soki na landi ye na kobika na kozwa lobiko yango to landake na piko nyonso poto bikisa olandi moto mosusu bungi nzela po kokufa okende life tale sengo na ngande yango wana il y a solo balandi ya radio télévision Kimbangizi tozali na kati ya émission droit égal 1 ndenge tolobi na ebandeli na ndeko na ngai to bozali koyoka bozali komona bozali koyoka biso banso elongo ndeko na ngai sika yo telemeli toujours ko critiquer toujours ko finga toujours ko tiola kombo ya SKK et comme ebele na bato mosusu na ba dénomination kidi kasi SKK oyo zali kochola oyo wapi nzembo elobi na biso ete ocholi tata mwana kolimbisa yo akoki kolimbisa yo ce n'est pas une obligation mais akoki kolimbisa yo ocholi mwana molimo santo ocholi tata mwana kolimbisa yo ocholi mwana molimo mosanto akoki kolimbisa yo kasi na tango ocholi molimo mosanto ndeko na ngai pona yo kolimbisa ezali te oyebi yango ozali conscient. Et surtout, quand vous avez déjà que vous savez que vous avez santo, vous avez que pour vous, vous avez sa mésalité. Vous avez que vous avez mon côté. Vous avez influencé, vous avez beaucoup de elongo. Vous avez une situation de naître. Vous avez une situation de naître. Vous avez naître. Vous avez de gauche ou de droite. Côté de gagner pour la balade. Or, na miso ta nzambe naître azalaka te. Nzambe a considéré que naître te. Yo olobi nini. Yo ndeko na ngai position na ezali nini. Posa na ezali nini. Tango ezali ko dina libulu,
o linda pena baninga banso badinda na yo o yebi ete yo tcholi molimo mosando pana yo molimi sezalite nzela nkamba ekomela yo na masolo yo kimbangiste ou bien ex kimbangiste komi koloba ete bongo pona kokota lola faut que neka nzela nkamba est-ce que pona bakimbangiste ka bakota lola yo obenga maki kimbangiste komi koloba bongo bituna ndengwana pamba te pesi nzela nkamba mokongo kasi pona yo na ngai bandeko tozokende na suka papa pasteur ozali boso na biso azali n'importe quel pasteur te abengami représentant ya chef spirituel lelo etokoka na kata centre d'accueil papa Sylvain so bazwi micro alobi papa alobi tosala boye papa atindi tosala boye papa asengi eloko boye papa pasteur nga nalandaka yo na mosika na télévision tokaka mongongo na bana mikie mingi même na radio so ozoloba na radio bazomona elongi te mais bayebi mongongo wana se yebani tina bana mikie ya 2 ans bayebi mongongo papa Sebas pamba te mosakoli pe mopanzi sango pe mo oyo azali ko réaliser makambo ya papa Simoki Mbango ki abali motinda mina ye papa lelo yo mokilelo baki ete papa Simoki Mbango ki ngani akosala eloko moko te akosala akotikala ko réaliser eloko moko te biso lobi bazali kokosa est-ce que pona yo olobi nini na mitino oyo kozwaka mikolo nyonso ya papa Simoki Mbango kiangani soki papa Simoki Mbango kianga na tindi likambo ekozalaka ndenge nini na biso balandi na bakimbangisi na banokimbangisi ekozalaka ndenge nini réaction na yo réaction na ngai ezalaka ye 5 mpona maye papa tindaka epi tokokisaka ngo na mpiko nyonso po toyebi ete na maboko na ye lobiko ezali yango omoni biso na Kinshasa ekipe epolaka te eye moko ayebi yango mpe akumisaka yango ke Kinshasa nde motema na ngai force na ngai okoyoka ke alenda wana ezobima na monoko na ye moko zondima ke Kinshasa ekokisaka posa na ye a 100%. Baréalisation ya papa Simoki Mbango kiangani ezali ebele oyo Kinshasa accompagné ye tozwa ba conférence internationale sur papa Simoki Mbango. Papa Simoki Mbango na sali makambo minene pezo continuer kosala makambo minene organiser conférence internationale sur papa Simoki Mbango 2 fois par 2 fois. Ya liboso na 2006 ya mibale na 2011 et ba procès relique ya mbokolo papa a recruté to a azui ba procès a renommé international ba grand professeur mindele pe bato mwindo plus de 100 na charge église kimbangiste et professeur relique ya mbokolo na équipe na ye ba professeur bakinu ba lobby la première église ekokotika l'appelle la scène où réunir plus de 100 professeurs à thèse bango moko ba professeur batatoli na centre d'accueil wana makambo ya papa Simoki Mbango eleki etamboli mokili mobimba babimi eke na ba télévision na ba radio na ba voix nyonso ya communication kino livre mobimba ye kosalema nyonso wana papa Simoki Mbango nazokokisa mission oyo tata na ye papa Diadonga na tikana kopesa nkoloiso il faut koyeba yango pe papa Gabiete na mibeko na doctrine kimbangiste les chefs spirituels en fonction désignent son successeur. Ezali chefs spirituels en fonction. Il y a solo prédestination ezali pour la mezali. Mais le corps bango nyonso baza nzambe nde oyo azali en fonction en exercice ye motatika la kopona moto akokitana na ye. Vous comprenez? Ça m'a vote te. Et ça m'a kana vote te. Oh ben élection te. Boke kota réunion te ke biso to poni moto te aponamaki ndenge na émission ke ba papa nyonso misato ke solokele dialonga na diangel bazako benga ye tata déjà et ye banaki ke ye wana nde akokita na bango tango bango nyonso bakosila ye moko tata akoya kozongela mosala na ye et papa Mfuma Mbanza moto azalaki en fonction atikala pe kopona ye yango monaki aza kotina ba mission ake Lubumbashi ko inauguré temple ya centenaire en 99 ake na kozwa nzoto mama Kinzembo exhumation atindi boye tuna meme bazaki na nkamba na tango wana
makambo nyonso me bambuta lingomba bapapa nzongasa banani bakei alobi makambo wana bokende pa ya tata. C'est-à-dire papa aza ko rode ye déjà makambo ebele papa Simon Kimbangu ngana moto aza kosala yango. Donc azali mopona moto ta ponaki po soki yo poni moto oza capable pa kolongola ye. Tango moni ke azo sala soute ndenge yo lingi bi boyoka ni soute ko kolongola ye. Soki moto atiaki ye aza na pouvoir kolongola. Soki moto atiaki ye kolongola ye. Ozomona bon ozo ndi mate poa soki muntu achaki ye to bato bachaki ye kasi balongola ye sikoyo. Donc mpona kolakisa ke muntu te bato te bachaki ye me nzambe ye moko bango moko bato bapona ye yende mopona yende aye kosukisa mission na ye. Papa Delonga natikelaki mission mibale ya liboso tombola lokumu tata ya yo moko bien sûr ete Simon Kimbangu azali molimo santo ya mibale tonga Yerusalem po ete na testament ya Papa Delonga na lobaki soki botongi Yerusalem te passe na bino bosila te. Tala lutte ya Papa Simon Kimbangu, mission principale ya Papa Simon Kimbangu yango moni a organiser conférence mbala mibale sur Papa Simon Kimbangu mokili yebaye donc ekendaki na vitesse pe apesa na bato mayele et procès reliquaire mbokolo to na France Inter. Alors, quand on correspondant kuna to moko ya ba journaliste en kalisi même quand les gars na bandango ti lelo to landa ngo alobela kayango makama Papa Simon Kimbangu. Donc les papa Simon Kimbangu na komi ko utiliser ba intellectuel à minene pour être dans monde na bango message à Kimbangu ke. Donc na côté ya molimo santo loba ye moko ete na likamba nkolo isto za na retard te na likamba Papa Simon Kimbangu molimo santo za na retard te retard moko kaka to za na lelo ya botongi Yerusalem kotonga kama kuna nde sika bomengo na biso ko ya bomoni akomi kotonga kamba na vitesse Baba Gabi lelo soki otika kamba 5 ans 10 ans aucun kamba lelo ko bunga banda ko ndenge koti biloko asika ndenge koti bamindele auti Belgique auti Allemagne wapa zolala na kamba ondira za na Allemagne ondira za na Europe makambo Papa Simon Kimbangu ngana sala na koko témoigner ko Papa Gabi ngana sala noviciat na 90-91 po mona l'idée soyo mbo mama de soyo Thompson wana Leeds wato lo ba vrai mito rare parce que comme na kamba d'ailleurs bato sala ba mbula pona ba sanza pona ba poso pona koma kam na lobi na yoto sala noviciat na kam 9 mois to mona ngolo kola 9 ans madeso yo Thompson oyo Leeds melelo Thompson eloko pamba ba ngombe ba dîner pamba ba resto non Papa Simon Kimbangu ngani ya solo azali mopona ba restaurer koti makambo ndenge na ndenge bandako etongami nkambe komi moderniser yango asuki wana te posa na ye abakesa ndenge batata batikaki yango poete moto mwindo azwa kimia pa sepel yango biso bakimbangiste na ba oyo bato nyonso mitema malamba sympathisant tozali na devoir ya kotonga nkambo mpona mapambo na biso bayuda soki bapambwama bakoma basava bakoma bariche ya monde mpona nini batongaki Yerusalemi ya kala me biso tozali kotonga Yerusalemi ya sika ndala esika mapambo na biso ekowuta yango ngai na famille na nga tobukanaka te na makambo nkama na makambo Papa Simon Kimbangu ngani tozalaka na esengo ya kopesa oyo nyonso papa azotili ata naza nango te na kodefa mpona nini nayebi ke lobiko na biso eza na maboko na ye lobiko na biso eza na botongi Yerusalemi. Papa Mfuma Mbanza alobaki soki botongi Yerusalemi te pasi na bino bosila te. Papa Diangene alobi bolingo mibeko misala yango nde kokomisa bino bato minene mais soki bonéglige yango pasi na bino bosila te c'est-à-dire bango nyonso kaka liloba moko yango biso na Kinshasa liloba wato simba yango maboko mibale bien que crise ezali mais bana Kinshasa baza motivé na makambo kotonga kama kotonga lingoma na bango donc tala bilembo minene ezolakisa ete Papa Simon Kimbangu kiangani yende Simon Kimbangu ayokozonga mbala misala ayokokoba mission na yango ozomona azosala ngo na pete malgré bakala azobuka ngo na pete bacha boye yaleki basala boye yaleki alongi donc ngana na esengo kozala sima na ye en tant que représentant provincial na ye na Kinshasa
et puis na kumisaka nzambe ke na pona nzela ya malamu eloko wana penza na kumisaka nzambe ke na pona nzela ya malamu na landa nzela lobiko et puis eloba soki ambassadeur moko ya Angola yaki na nkamba soki na ba 2014 be 2015 alobi un kimbangisi sans nkamba aza kimbangisi te yo kimbangisi okoma nkamba te ozo dependre na nkamba te oza kimbangisi te papa Simon Kimbangu ngana lobakete ngando makasi na ye ezalaka na mai na makasi na biso mai na biso bakimangisi eza nkamba meme kutu bamindele bazokima mbango na nkamba koya kozanguya koya kosenga mapamboli ya forcerie biso moko donc naza fier ya kozala sima papa Simon Kimbangu ngana po yende Simon Kimbangu a 21 aye kosukisa mission na ye tala oyo tokoloba na papa Simon Kimbangu ngana ba témoignage ezebele ezala wana na Kinshasa eza na Brazza tango tambola ki ataki tourner na Brazza mais akena kokutana na nkumu moko mokonzi ya chef coutumier moko kuna makamu sasala kuna et puis tata wana ndima ke ya solo kwa lobake soki yo Simon Kimbangu ya 20 kozonga na mona boy ta mona yango papa Simon Kimbangu ngana la kisai babibembo asekisa tomona kimemba chef coutumier tango batupachaki e poso ya lopa poeta keno konyata aoso bezita ikuto bapekisa papa mokenite ya lakisi numero na ye aniati yango bandima yeke oyo ye wana de Simon Kimbangu yozonga nguya na ye ekoka na moto te yango balobaki topesi mokili nyonso na maboko na yo tambwisa biso yo moko biso lisusu te. Selon ma recherche toyokaki masolo ya poso wana ya léopard ezalaki nazo confirmer te parce que nga na bonzambe kuna nazalaka na ngai te mais toyoki ke na poso nyama wana ezalaki final ya bandoki nyonso milimo nyonso batiaki kaka na nyama wana poso wana soki papa Simon Kimbangu kaka nazalaki nzambe te na seconde alianga zika na seconde alianga limo na seconde alianga koka eloko moko sute tolanda toluka ye bango lela ye kasi ye mpe avant aniata yango azalaki sûr na ye moko azalaki sûr na bonzambe na ye bozondima te mpo nini yo ozondima te mpo na nini natuni yo ozondima te mpo na nini papa Simon Kimbangu kangani azali nzambe ye kaka akotikalaka belibela ozondima te mpo na nini ndeko na nga ozondima te ti lelo mpo na nini papa pasteur tokomi na suka na moni ozala misala ebele liloba na yo ya suka tolobaka liloba ya suka mais soki ozwi mpe ata 10 minutes yo kaka mais tosengi liloba ya suka mpe na bandeko na yo oyo okoki kopesa mbote na bakolege na yo bapaster mosusu oyo oyiza na posa oloba surtout conseil na bakimbangiste d'abord na ndenge ya botongi na ndenge mpe ya kolanda liloba papa Simon Kimbangu kiangai. Merci na kombo tata mwana pe molimo santi liloba ya suka ezali ya kuencourager batu nyonso oyo bakimbangisi me bano kimbangisi ndenge baba diange na lobaki te bana na ngai bilembo ebele bazana libanda ya lingomba c'est-à-dire bazana na bakimbangisi te mais ntango na bango ekokoka bakoya yango tozomona ke ebele bazondimela papa Simon Kimbangu ngani bazopesa ye mpe maboko nazokuencourager bango kofelicite bango tozonga nsima te tokomi na ntango ya bilaka minene ya mokili oyo Kimbangu alobaki asakolaki makambo nyonso na Mbanza-Sando le 10 septembre 1921 oyo nyonso ozomona lelo Kimbangu sa alobaki yango ndenge bana bakokende na poto kokende koluka bomengo to koluka bomo vi nyonso sa asakolaki nawe koyena bango na bayi bakokende kozwa bakisi bamaje banini asakolaki yango donc nyonso sa asakolaki malgré bandimaka te awa nde tokomi na suka ya makambo tokoti deja na centenaire ya bana Kimbangu bakokisi 100 ans na mbula oyo toza na centenaire tobandaki deja ya papa diange na mwana ya suka ya monene tozozela na 2021 ya lingomba ebandela mosala ya papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu kianga na lobi moto nyonso lamuka yo moto lalaki ozongaki nsima telema ezali malamu teke okwei ofandi kaka bakoya konyata yo toko okufa wana telema mbangu landa baninga na molongo tango ekoki Kimbangu ayaki mpona kosikola biso na politique tokomi ya solo bamindele ndenge alobaki mwinda kokoma mondele akokoma mwinda na bafonction bamindele baza koassume avant 1960
Nelelo et Salamaki pendant 1960 le 30 juin. Mais indépendance spirituelle, invention, bomengo, lokumu ya moto mwindu kwa zonga esika na ya yango po moto alibosa bebisa ezali moto mwindu adana bazaki bato mwindu yango moni pasi nyonso eyela kabisa bato mwindu oye kuna na se kuna ba numero do ye kuna ba kam kaka bato mwindu ko bebisa na ko bebisa bitumbo ezo continuer ba trahison na trahison nde tango ekoki kimbangu ayaki mpona kozongisa moto mwende esika na ye ezali processus yango nde tango ekoki yango moto nyonso alamuka me mama na likambo totonga Yerusalem totonga nkamba tozala moto moko totika masumu badistraction totika yango tozala biso nyonso concentré nsima ya papa Simon Kimbangu Kiangani mpe papa mokonzi Bule abengi biso po toutaki na nkamba na 2 semaines uti koleka nasalaki 2 voyages na nkamba abengi nano mpona kopesa biso bainstruction ya misala na papa président de collège tozongi quelques jours après Noël abengi biso na kei topesi rapport à Noël mpe alobi tosakola le 2 juillet alingi komona bana nkole nyonso meme bayeba zonga nsima meme bayeba kenda soki wapi aza na posa na bango nyonso mpo nsima fete aza na iloba koloba le 8 juillet abengi mpe biso nyonso bandimi surtout bankengi balongi bapaster bachef ya bamouvement batambwisa minene lingomba moko azala te bamusicien ya faki papa azozala biso le 8 juillet nkambe kotonda mpe koyinda mpe bana ya grand bandundu abengi bango nyonso le 8 juillet donc papa le 8 juillet oyo ekozala somo kozanga te papa abengi biso nyonso tokomi na ntango ya bilaka minene yango tozala na esengo makasi kaka na mabondeli kozala nsima ya moto te me biso nyonso nsima ya papa Simon Kimbangu Kiangani mpo na ye nde lobiko ezali na ye nde esengo ezali na ye nde kimia ezali po ete makambo na ye endimami na bato ebele meme satan ye moko ayebi ke force moko ka ezotongisanga na mokili oyo eza na nkamba na papa Simon Kimbangu Kiangani yango ngai papa Servance naza na esengo ya kolanda ye mpe kozala nsima na ye bino mpe bolanda biso tozala nsima ya papa Simon Kimbangu Kiangani mpo na ye nde tokozwa lobiko na ye nde tokozwa kimia na ye nde bilaka bikokokisama mpo ye nde mokokisa bilaka aye na mbala misato mpona kosisa makambo nyonso asepesa moto mwindo asepesa kimbangisi asepesa biso nyonso oyo toza na elikya na ye na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen ya solo bandeko banso baladarete bangiste tozali koyoka tolandi ya solo tomoni émission 3=1 tolobaka ke tozalaka na frontière te tolukaka tokendi partout mpona koluka tokundola la bino oyo ebombama oyo nanu boyoka te nanu bomona te ya solo mayebimi lelo oyo papa Servance toyebi ye mingi na kati na bino akolobaka mikolo nyonso akopanzaka mikolo nyonso na centre d'accueil me makambo mosusu alobi lelo mingi alobi yango mbala liboso ya solo ya minene ezali lisusu bolanda biso boyoka biso bobenga biso soki boyoki likambo bocomprendre te bobenga mpona kotuna kasi kobenga mpona kokritike te tozala bandimi ya solo ya papa Simon Kimbangu tozala te baye oyo bayaka na mokolo ya liboso mama mwila betaka ngonga baye mpona koya kobebisa bayaka mpona koya kotala kaka bandoki mpe bayaka bandoki mpe akotaka eglise esi bayaka mpona kobongisa esi bayaka mpona kosala nini baye mpona kozwa kaka barapport bamema de l'autre côté mpona kode kopolémike kobebisa papa paster atei biso mingi alobi ya ebele eske oyoki ndeko na nga motuna na ngai ti lelo ozondima te mpona okondimela nani okondima mokolo nini nkamba yango wana papa Simon Kimbangu Kiangani azokende na vitesse de croisière donc soki otikali yo moko mawa na yo tolandi banzembo toyoki mpe ebele tokomi na suka paster sapesi deja liloba na ya suka na yango tosengi merci tolobi kaka ke nzambe apesa biso su oyo ezangi de façon ke to akosala mosala na ye ndenge elingi ye biso olobi kaka ke émission 3=1 ekozanga te le 8 juillet tozala na nkamba le 8 juillet tozala na nkamba nasengi na yo ndeko na ngai papa na ngai mama na ngai kozanga te le 8 juillet oyo
papa Simon Kimbangu na na posa na biso totosa tolanda liloba nzambe po mokolo masuka biso nyonso tokozwa lobiko émission 3 égale 1 epesi yo conseil émission 3 égale 1 toali mpe na posa ya conseil na bino na yo ozali na mabombami na yo ozali na histoire ya papa Simon Kimbangu kiangani kobomba yango te ntango ekoki pesa yango tobimisa yango mpo mokolo asuka tokozwa lobiko to biso tokozwa lobiko na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santo tosukisi awa na mbala ya nsima.